voix d'un continent, que toute l'Afrique. C'est-à-dire eza na motu te oyo akoya kosala makambo oyo ekosatisfaire peuple congolais en délire comme il faut. Mais bato ebele balakisi biso ke mokolo baza na bavisa nde Fally atiaka baconcert na baEurope, na baprovince, basomba babillet, bawanda okende. C'est-à-dire elakisi biso ke eya na bamboka mosusu, soki Fally asepelisi yango te, ezala moto asepelisi yango te. Namonaki na page ya la veille na biso, Virginie Manganga atiaki ono Gautier Sei, baza bato badistraction, babata badistraction. C'est quel genre d'investigation? Bino bona musicien na bino oyo aza incapable ya kojouer na mboka oyo moto aki kojouer, bobata distraction. Mpe boya mpo bosoutenir artiste na bino, mais bokota na kati ya pongi ya artiste nde boya bokuta ye bongo, bozwa mpe kaka bongo, bokontinue mpe kaka bongo. C'est-à-dire Fally aza toujours pas le premier parce que il est le seul artiste oyo azosatisfaire peuple congolais comme il faut. En fait, bajazz bawanga révolte parce que bajazz mpe baye bazongela baFerre, toomona eloko oyo baosala te comme soutien, comme apport. Ofo naotoloba bango sikoyo, ofo tocomprendre que te, depuis bato bazongela, parce que jazz, c'est un warrior révolté, baVirginie baba warrior révolté. C'est pour cela omoni mpe baya pa Ferre, basala mpe apport ya makasi te. Nakutana mbasi na Money Shop, nayebisa ye musique eza polémique te. Ata boa na bonne relation na Fally te, Fally ana ntina mbasi te. Et voilà, fidèles internautes, les abonnés de GM Production, encore une fois, c'est un réel plaisir pour nous. Ya koyeba ke boza wana ebele ya kolanda biso na minute oyo na émission na bino bolandaka, Analyse sur Analyse. Encore une fois, toza bongo na Malika Mania oyo toye lelo po tosolola actualité ya musique, eza obligé biso. Donc voilà, tant que bomonaka ye, boyebi ke actualité eza wana mpo ye asololaka pembe, ye asololaka vérité. Merci na Pire ya petit na ye Mayo Star depuis Paris, grand frère ya bapetit, napesi yo mbote. Napesi la gouvernante mama Césarine Tumba bambote na yo, mama ya bana, donc bambote na yo, sans oublier papa Philippe Timbalembe, escalier ya Lola, les grands maîtres, bambote na yo. Ve na nga moko na Rotterdam, PDG Mushingombe, hein, ve na ngai Raman Kota, napesi yo bambote. Nabosani te ve na nga Pablo Kitambala, maison Tanks, donc bambote na yo. Bato tu balandaka GM Production, bambote. Namoni bongo Césarine Sephora Nanga depuis Paris, mama na Zuzu, bambote na yo. Tania Kailos depuis Belgique, bambote na yo. Restez branché po awa masolo ya bi ebetamaka. Si déjà Montréal est avec moi, peut déjà m'aider à dire bonjour na Malika Mania. Bonjour. Bonjour Max, bonjour. Boni basango. Kolanda biso. Bonjour na ba warrior nyonso ya monde entier, bato nyonso balingaka Malika Mania. En tout cas, ba bonjour na bino, merci na ba encouragement na bino, basuggestion na bino. En tout cas, Nzambe apambola vraiment bino. Merci na bapartenaire na nga nyonso oyo bazolanda biso en ce moment. Vraiment, mon Gela Obulangongo, la ponctualité d'Alisson. Malgré nabungisi baponctualité, mais Gela Obulangongo oza en vie, je te salue depuis Kinshasa et merci beaucoup na Mayo Star. Merci na bato nyonso bazosoutenir nga vraiment moralement, financièrement, physiquement, spirituellement. En tout cas, Nzambe apambola bino. Sorry, toza na Tempo House. Tempo House eza place oyo toza juste na lokolama na direction ya Gambila. Tempo House eza serviable na nyonso, donc appartement loué, terrasse, bar, restaurant. Donc eza vraiment serviable mpona bato nyonso baza na besoin kozala loger awa. Vraiment eyosala bino bien. Voilà, pe ovie na ngai moko boss Dance Mukinda, donc napesi yo bambote depuis Lyon. Malika Mania, toye mpo tosolola actualité. Avant nano tomeka mpe kokota musique, tovandaki, bato babanda kozela, babaki non, il faut gouvernement ebima, remaniement esalema. Cette fois-ci, je pense que oyo eza na mandat oyo deuxième gouvernement esalema, remaniement esalemi, bakombo mosusu, bato mosusu balongwe, bamosusu mpe babakisami. Na bakombo nyonso oyo totalaki biso na bino, eza na motu moko Malika Mania mpe anda kozela amona ye, malheureusement moni ye te. Bon, déjà koloba ke nazalaki na motu moko na bando ozela namona. C'est leur compétence. C'est trop, en fait c'est trop fort en fait. Biso toza na biso toza peuple. Biso problème na biso eza kaka motu nyonso oyo akozala nominé, azwi pouvoir, ayebaka koraisonner. Bandeko oyo atiki, ozomona ngai nakoloba ke non, souhait na ngai ezalaki ezala un tel, mais ta mosusu un tel wana azwi te. Mais moto oyo mpe azwi aza moto lokola biso. Topesa kaka toujours chance. Depuis le Congo était Congo, tocontinue kaka kopesa chance. Topesa na biso kaka chance na bato nyonso bazwaka pouvoir. Lelo bato tomoni mpe bapesi pouvoir na moko ya biso, ya génération na biso, je sais pas, son excellence Grâce Coutinho. Soki vraiment je crois nakoza mpe mokolo na ye. Ozomona, mais lelo azwi pouvoir ministre ya jeunesse. Esali biso bien parce que moto neti moto okola neti son excellence Grâce Emi Coutinho akomi ministre ya jeunesse, biso toza na posa, biso bajeune toza na posa tomona changement. Na sens nini? Soki peut-être ministre ya justice akoki kosala eloko oyo mpona bajeune te, ministre ya jeunesse aza jeune, ayebi ke eloko fo nasala yango boye mpo to réussir nango. Tozomona kuluna esila te, bazoboma bato ya bakomi donc c'est-à-dire bato bacriminel balongo koya kobraquer, mais bakomi kolanda bato na bandako. Bajeep na bandako baoboma. C'est grave en tout cas, ezosala biso place makasi komona ke bakonzi baza me baotala ndenge niveau, ah non, nalingi oloba eloko ya te, pardon, hein. Tozosolola. Kokota vraiment na kati ya wana te, po nayobimisaka biloko mosusu esa bien. Non, il faut omoni lelo ndenge otaka oloba ke topesaka toujours chance, mais topesa chance, est ce que tozwa en retour par rapport ya chance oyo topesa? Kasi retour eza te. Yango moni na stoppe na bi okoma vraiment na profondeur ya te pour ne pas kobimisa biloko mosusu. Omoni, esala biso mpasi. Bakonzi baza en vie. Donc tokomi limité, oza na mposa osala mwa commerce na yo, mais obanga mpo bakaka nde un jour yo mpe baya obraquer yo. Ozomona, ministre ya jeunesse, toyebi ke oza jeune lokola biso, eza opportunité nde epesameli yo, mais bomeka na kopenser na bajeune oyo bazonyokola biso, bajeune mpe oyo tozobundela motoki na biso, mais tozosurvivre na bamoko na biso te. Kobraquer eleki, kobotola biloko na banzela eleki. Omoni papa ministre Mutamba ayaki, asimposaki na likambo bakuluna. Ediminuaki mpe. Ediminuaki, bakotaki bandako. Osot bozwela biso te soldat wana Sadam, Sadam oyo abeta kuluna masasi na makolo. Lelo kuluna tikala likolo. Bakata ye lokolo, voilà. Bakata ye lokolo. Eza conséquence ya mosala oyo banda kosala. Bozwela biso te Sadam, botie biso ete ministre osi, botie biso ye ministre bakuluna. Soki ministre bakuluna ata département na ye agérer bakuluna. Ok, eza mpe idée, eza mpe idée. Parce que non, namoni baboma ye moko so na Lemba na jeep na ye bo babeti soda masasi. Soda aza lokola garde corps ya mwana patron. Babomi soda na mwana patron. Ntango boboma, boboma mpo bozwa nini? Qu'est-ce qui prouve kende bobomi bango, richesse nyonso eza? Bozwi yango. Voilà, Malika Mania, j'espère que bato baotala biso mpe bakonzi mpe batalaka biso, bazozwa mpe mwa baidée na biso par rapport ya basuggestion oyo topesa. Namoni pene eloko yango eswe yo mwa ndambo, mais par rapport ya bato nyonso oyo banommé par l'ordonnance présidentielle, bato balobi trop par rapport ya ministre ya jeunesse, ah, il est moins âgé et en plus expérience eza te. Oyo tokolobaki asali nano eloko moko te, expérience professionnelle eza te. Mbala moko kolongola ye place azalaki kogérer parfois église, kotia ye na gestion ya monene ya pays lokola département ya ministère ya jeunesse ya République démocratique du Congo, est ce que charge wana son excellence akokomema yango par rapport ya jeunesse na situation tovivre lelo? Max, ngai na ngai na eloko oloba te. Toyoti olobeli omo awa, ngai nakoza souhait na ngai ekozala il faut ezala un tel. Mais eza bongo te, babimisi motu mosusu. Biso toyana eloko oloba te, yaya. Biso toya basimple individu nde toyobe toyana. Tosubir loi. Ndenge boye tosubir ka loi mpe toza bavictime ya bato baotiaka na bakati banomination. Moto oyo botie ta mosusu, boyebi ke naoloba mpona Son Excellence Grâce Emi Kutino te. Mpona bato mosusu batiela biso. Tayaka moto okapa Gentiny Ngobila, ntango alongo na pouvoir, ayebisa biso nini? Bayebisi ke chaine chantier otikeli biso basalita biye pakuta ebongo. Ozomona, c'est-à-dire toza na poso batiela biso quand même bato oyo toyebi akei te. Tolela ye. Tokolela ye. Toza na pouvoir mosusu, toza bato, toza na pouvoir mosusu, tokoki koya kose vanter na bato mosusu te. Po ekóma te ke o diffamation esalaki boye, ekendaki boye. Mais toza na bato mosusu poso oyebaki opinion na biso, toloba bazongisa bango lelo na pouvoir. Bamosusu bazonga, baoyo baza mpe balongwa, parce que beaucoup mpe aussi. Moto lokola Akanyama, biso na époque Akanyama totambola na babiju na nzela. Totambola na babiju na biso na nzela, tozolata bachaînette na biso na baboulevard. Oza à l'aise. Oza à l'aise. Criminalité mpe ezalaki vraiment te. Ezalaki te, parce que ya banda koboma. Lelo bakoboya ke o droit de l'homme, mais droit de l'homme wana baomona oka mpona droit de l'homme wana mpona bato baosala bato mabe, mais bato bango baoka esala mabe, droit de l'homme eza te. Bato baoperdre bavie na bango, bafamille ezolela bana na bango, bandeko na bango bazoboma bango, bana droit de l'homme te. Droit de l'homme eza kaka na moto akokata moto machette. Ah, nayebi te. Voilà, mesdames et messieurs, tolonga na biso na partie wana, parce que eza côté moko esalaka Congolais mpasi. Chaque Congolais aza conscient, chaque Congolais aza na besoin ya développement, oyo aza na besoin ya changement ya pays na ye. Baréaction oyo tokokutana nango oyo, surtout mpona bato bazokamba biso, esala mpasi. Toza na difficulté ya transport, toza na difficulté ya mai, toza na difficulté ya courant, mais chaque année, chaque mois, toomona bachangement: balongolaki oyo, batiaki oyo, changement ezozala te. Donc tosubir ka oyo toomona, tokende yango ti wapi na mboka oyo? Donc toza na choix te. Malikamani ya, revenons na biso na musique, parce que wana eza terrain na biso, tovandaka na biso. Fally Ipupa auti kobeta Dubai. Fally, il devient le premier artiste congolais oyo a sillonné cinq continents ya Afrique, pas seulement congolais, artiste francophone. Baimpression na yo, Malika, avant tokota mpenza na kati ya concert? Bon, baimpression na ngai eza toujours positif, parce que naloba yango chaque fois touta osala émission mo la fois passée, nalobaki yango na bi bato ebele baluka base moquer na Fally, mais on sait déjà que basala yango ka mpo base soulager. Parce que il y a pas de comme Fally. Nde tovandaka boye, so tobi peut tocompter année, le 31 janvier au 31 janvier. C'est-à-dire eza na motu te oyo akoya kosala makambo oyo ekosatisfaire peuple congolais en délire comme il faut. Ozomona, tomoni concert ya Fally ya Dubai, bainfluenceuse bafuti babillet, c'est-à-dire même na Dubai wana ezalaka na posa esepela. Mais towana bamboka mosusu ezalaka na posa osepela, mais moto akesepelisa yango azalaka te. Musicien oyo akoassume akende kosepelisa mboka, parce que baconcert, bamusicien neti Fally abeta concert na Poto, moto nyonso kaka ata aza na visa ya ozwa vol ya okende. Mais bato ebele balakisi biso ke mokolo baza na bavisa nde Fally atiaka baconcert na baEurope, na baprovince, basomba babillet, bawanda okende. Parce que tomoni yango na Dubai, tala bainfluenceuse bafuti, basombi, bazwi bavisa, basombi babillet, bate bafuti, basombi babillet na bango, babillet ya avion, babillet ya concert, participer. Ozo comprendre? C'est-à-dire elakisi biso ke eya na bamboka mosusu, soki Fally asepelisi yango te, ezala moto asepelisi yango te. Donc c'est-à-dire moto akoki kocontribuer eza te. Namonaki na page ya la veille na biso, Virginie Manganga atiaki ono botie sei, baza bato badistraction, babata badistraction. C'est quel genre d'investigation? Bino bona musicien na bino oyo aza incapable ya kojouer na mboka oyo moto aki kojouer, bobata distraction, bobata distraction. Souci na bango ezala. Bino boya mpo bosoutenir artiste na bino, mais bokota na kati ya pongi ya artiste. Bino bokuta artiste alalaka, donc bino ifale boya bosalise biso. Omoni, biso ifale tobeta témoignage mosusu mpo na bango te. Depuis bango baya na vie ya artiste, vie échange, bachange ye. Bachange ye mode de vie. Tomona peneke artiste akoma actif. Apport eya, baya na apport. Ozo comprendre? Mais ka nde bokuta ye, ka nde azali. Kaka nde boya bokuta ye bongo, boza mpe kaka bongo, bocontinue mpe kaka bongo, il y a rien de grave. Boya kodéfendre belle voix, toboyaka belle voix te. Mais moto aza na belle voix, il est incapable ya kosala makambo oyo ye aodépasse bato na belle voix. Ozomona, Max? C'est-à-dire Fally aza toujours pas le premier parce que il est le seul artiste oyo azosatisfaire peuple congolais comme il faut. Malika, kozwa idée ya okobeta na Dubai, Fally Ipupa, c'était pas un risque ya omonaki Émirats arabes unis eza pays? Mais na bien, soki oloba na ngai, soki oloba nga ke Fally omona risque te, Fally esa risque akala ti. Donc pas Fally, risque ezala lisu te. Mais yo oyebisangaki abeti na Dubai bo, moto abeti na 2020, baconcert ebeta te na Poto. Tomoni baconcert, risque monene eza yango. Bayi mpe bamemi baperruque, batumba bamituka, esali makambo mabe esalama jour wana, c'était risque makasi. Donc après ça, Fally amona esu risque? C'est-à-dire ntango oloba yanga risque ya kobeta na Dubai, c'est-à-dire quel risque? Yo otanga Dubai, Fally abeta na baprovince, Fally abeti na baItalie, abeti na baprovince oyo musicien moko boti lelo na akende kobeta te, ata na ndenge ya lokuta. Émirats eza mboka oyo, oui, eza mboka oyo mpe congolais circulaka. Bongo soki baprovince oyo Fally akende kobeta, ti lelo musicien moko akebeta yango. Babi baolongola mpe kala mingi te. Mais ezala déjà Fally esi abeti yango. Koya kocontre moto eza te na eloko oyo moto esesi asalaki, oyo osala yango. Motu moko oloba na nga, bino kaka nde bolobaka ke soki Fally abeta po ebalanda, mais so mpe balandi, ekomi soki bango baolanda Fally parce que Mais balandaka déjà kaka ti. Kolanda nde eza déjà, eza vie. Ata tolobi, ata tolobi te, eza kaka aolanda kaka. Na déroulement ya concert, il y a des chansons oyo bareprochaka Fally ke Fally, banzembo lokola banzembo ya bacontrôle, banzembo ebele ebele ayembaka yango lisusu te, banzembo ya bapower ayembaka te. Pourquoi? Parce que aujourd'hui Fally travaille plus na machine, akoma kos'adapter na système ya machine ya lelo. Banzembo ya kala ayembaka yango na machine te. Na Jazz Kavulu azalaka parmi bato anda oreproche Fally, mais il y a beaucoup de chansons ya kala oyo bareproche Fally, omoni Fally ayembi yango. Fally veut juste ka prouver na bato ou bien ayo atala mpe biso bamakambo totala? Eza koprouve te. Eza koprouve te. Motu tu azala na calendrier na ye selon concert na ye. Ntango aokebeta concert na ye, ayebi ke na minute oyo boyebisanga bato bana besoin baconsommer Marlène Tesa. Bato bana besoin baconsommer Marlène Tesa, aobetela biso nini te, aobetela biso bombe te. Abetela biso mawa te. 1000% te. Abetela biso 1000% te. Bato bana besoin baconsommer Mal accompagné. Mal accompagné. Bato bana besoin baconsommer mal accompagné yango wana. Yango na album. Ozo comprendre? Formule 7. Bolandaka bajazz. Jazz aza warrior révolté. En fait, bajazz ba warrior révolté, parce que bajazz mpe baye bazongela baFerre, toomona eloko oyo baosala te comme soutien, comme apport. Ofo toloba bango sikoyo, ofo tocomprendre ke te, depuis bato bazongela, parce que Jazz, c'est un warrior révolté. Bavirginie ba warrior révolté, c'est pour cela omoni mpe baya pa Ferre, basala mpe apport makasi te. Bon, bango, mpona bango basekita juste na Fally parce que Fally makioniste, bana besoin balakisa bato ke Fally aconstruire carrière na ye na lokuta. Bana bango mpena mpe na besoin osoutenir mpena Ferre makasi te. Se kotala bémission te. Yango wana tomona. Se kotala bémission te. Virginie, eloko esalaki aza pemi na Fally te, parce que asala émission, aloba yango. Ok, Fally aboyela ye. Fally apesa bango chance te. Deke match ntongo oyo bade makioniste, makioniste neti na ndeni. Eza badire oyo balobaka. Te, nga na korépondre badire na bango te, baza barévolte. Ntango boyobenga Fally makioniste, makioniste en quoi? Nalobaki oyo dala bémission, so Fally apromettre biso eloko oyo asali te, bango mpo bana musicien na bango bakende baprouve ke Fally aza aza incapable ya kosala yango, bango basali. Bango basali yango. Eza neti nini oyo Fally aprometa biso asali te, bango bake basali yango? Eza nini? Eza te. Na déroulement ya kati ya concert wana, eza na eloko moko esepelisaki bato ya omona Fally ya offrir atelier Kunyanga une parcelle na banzela ya Tiango kuna. Bato baye lisusu babi parcelle apesaka Feli Tyson ti lelo emonana te, aye suko. Balingi bamonana, basala nango nini? Bana besoin loger banani? Bamonake yango oyo Feli Tyson azwaka balivre. Mpona nini? Mpona faut bango bamona, bango balivre déjà nani? Eloko bino bomoni ke eza, naoloba bango bien, eloko bomoni ke eza makioniste na part afali bino, boye boprouve biso. Boye boprouve biso, boki bofilme mpena lupango mpe ya Mark House oyo apesa ye, boki bofilme lupango bato nyonso bazalaka wana oyo Ferre asombela bango. C'est-à-dire towana posaka so bino bomoni kaka ke paf oyo Fally osala eza makioniste, bino boye boprouve biso na eloko. Le contraire, voilà. C'est tout, il y a pas de mal. Wana exercice opesi bango. Eza exercice napesi bango te, eza bango moko bayebi ke tala, kokanisa te, analyse nyonso eza analyse. C'est ça. Moto mosusu aye kaka mpo afaire plaisir na leader na ye, amonake alobaka, amonake aza actif. Mais aloba basotisi. Ozomona, mais aoloba makambo même na leader na ye mpesa avandi, aocomprendre ke te, makambo ezomérite nga te. Ozomona, bazala na mposo bamona yango mpo basala nango nini? Mpo baloge banani? Ok, lelo atele Tunianga azomérite cadeau artiste Fally Ipupa apesi ye, c'est depuis 2007, ouais, à part Talala Tan, le seul artiste oyo atikali depuis création de ya Feli. Voilà, donc ce sont des artistes oyo Fally Ipupa, ntango aotala carrière solo na ye, il faut asollicitaka mpe aremerciaka bato bazo accompagner vision na ye. Donc félicitations na artiste et puis na moto azwi cadeau. Tomoni, tolali, tolamuki, ndeko na biso oyo azalaki, il faisait partie ya famille Warrior, Ambassy Bourgeois, oyo mpe azosala carrière na ye, asali clip moko oyo, clip yango suscité encore plus de polémique. Atumbi trône, atumbi trône e bato bameki kotuna ye, alobi mpo na Ambasi, il est temps oyo Fally Ipupa atika, parce que c'est trop, 20 ans de règne ekoki. Après 20 ans, ekomi sikoyo mpe moment ya Ambasi arégner na musique congolaise. Echoquer bawarrior mosusu ya omonaki Ambasi aza vraiment na besoin lelo Fally atikela ye place, ye azwa. Baimpression ya Malika par rapport à badire ya Ambasi? Fally akangi succès ya motu te, Fally akangi pouvoir ya motu te. Fally aobeta miziki na ye, nalobaki ngo na émission na yo, aokoma histoire ya miziki na ye. Oyo amoni ke aa na facilité ya koya kokoma, arejoindre Fally, abimisa baeffort na ye, abimisa motoki na ye, atia mayele na mosala na ye. Fally akotika trône te, parce que temps na ye na ekoki te ya otika. Sikoyo Fally akotika trône bonso, yo okoki orécupérer trône te. Abi déjà récupéré, bapesi yango trône, kiti ya sika, babi Ambasi vanda mpona miniti oyo, kala miti Fally osila mpo na ye. Ngai nayebisaki Ambasi, polémique te nde esala ya musique. Soki polémique esala ya musique, mais selo oyo aza na succès. Ok, très bien. Soki polémique esala musique, mais selo oyo aza na succès, po tomona selo oyo na niveau nyonso, ata soki ombona etangama te mikolo wana, aoluka ya ochrétien ndeko na ye Héritier, aoluka ya ochrétien bacollègue na ye, aoluka ya ochrétien vientone, aoluka ya oloba n'importe quoi po kombo na ye etangama. Donc selo asala yango juste kaka mpo batanga kombo? Te, asala na ye ka poste ana elio mosusu asala te mpo kombo na etangama. Ana elio mosusu asala te, ana elio mosusu asala te. Alors nga nayebisa Mbasi, tokutana ye na Shoprite, Shoprite. Oyo Bandali? Shoprite te, Money Shop. Nakutana Mbasi na Money Shop, nayebisa ye musique eza polémique te. Ata boa na bonne relation na Fally te, Fally ana ntina Mbasi te. Soki amoni kaka azwi trône, ye asalelaka ki trône na ye contre, mais trône eza ya pouvoir te. C'est que pouvoir wana so eza makasi, ye ayaka alongola nde Fally mpo tocomprendre ke trône wana eza makasi wana. Mposa oloba te. Moto bapesi ye pouvoir, ana mposa oyo asenga pouvoir ya moto mosusu elongwa te. Yo, il faut yaka na pouvoir na yo, olakisaka pouvoir oyo ozwi eza plus puissant koleka pouvoir. Edétrôner ya motu mosusu mbala moko. Yo ya kaka mpo biso tovanda, tokopo tobi pouvoir ya moto eza makasi, tanda elongoli moto oyo. C'est tout, on va comprendre. Ok, voilà, Malika Mania, tozokende na biso, donc tovanda biso plus wana te. Une émission moko ve na biso kwaka po amani aotaka kosala na mingi nima, ça fait déjà au moins une semaine, malgré totourne nono na yo te avant, après émission wana. Na profiter na meka kotuna au moins quelques questions par rapport ya badire oyo ve pa alobaki na émission wana mpona Kofi Olomide. Tous les artistes oyo baleka na Quartier Latin baza la bienvenue na concert na ye, sauf mutu moko. Mutu moko wana atanga epe nkombo ya mutu te, mais bato bazwi image ya Fally, bazwi nkombo ya Fally, balatisi yango na makambo oyo Kofi alobaki. Et moi, je voulais juste te poser une question par rapport ya réaction wana. Est ce que Kofi Olomide aujourd'hui peut vouloir Fally jusqu'à ce point ya olobaki bato tu bakoya? Parce que toyebi bato babebana na Kofi, bapopoli mpo baza na kati oyo bagiranaki na matanga na ngai, yokoya te, basam Chitu oyo, baartiste ebele baza na quartier ya te. Ti lelo baJordan Kusa basololaka te na Kofi, babenganaka te, mais bato balatisi identité wana kaka. Mponi faut balataka Fally? C'est ça aussi la question. Mponi faut balata Fally? Ye aza ennemi juré ya bato ebele. Ah, ok. Aza ennemi juré ya bato ebele. Bolata yango Fally pourquoi? Asololaka na Wera te, asololaka na JB te. Tomoni kutu baaudio euta obima récemment nde azofinga Papa Chéri, kalata bilamba ya Bachinois. Sikoyo mponi faut tolati yango ka Fally? Moto aza na babinemi ya bato ebele, bolati yango ka Fally pourquoi? Fally azalaka ennemi na ye te, ase méfia na ye parce que aza vie likunia. Ah, ok. Ozo comprendre? Boya atalisa biso moto oyo abimisi akóma likunia. Nayebi soki moto so abimisi moto aza na posa, moto aza paleka ye. Mama kuta beti mwana koboma ye mpe. Moto okuta abimisi mutu mpe boye, abimisi yo boye, tona bato mosusu kuta bapesa yo bonne chance, en tout cas okende liboso, mais mokolo okomaka liboso yango boye, baluki ennemi na yo. Akomi ennemi na yo. Ye eza ennemi na bato beye, tokolata yango Fally te. Babi na bana quartier la te, c'est comme ça bongisi na ye na bango tout, mais eyaka na moko oyo mpenza bakatana likasa pour du bon. Ata kata ya likasa, tomoni mpesi bakata ya likasa te. Fally nde ase méfia na ye. Malika, mpo na yo, un jour avant mpena makambo yango esila, est ce qu'on peut penser que Fally na Kofi bozongana mpe ya bon terme? Biso toa na problème te. Le problème eza kaka ke âme na ye ekóma pure. Soki âme na ye ekómi pure, Fally azonga na ye. Biso toza na droit séparé Fally na ye te. Biso mpe moto okabola bango te. Preuve nde makambo bakabwani ye jusqu'à aujourd'hui tokomprena te ezalaka nini, eloko nini eleka, qu'est-ce qui s'est passé. Soki toyebi na Fally, toyebaka te eloko nini eleka. Boni ya Sam Tito eleka nini eleka? Ok, Jordan Kusa. Na Jordan odie bazalaka bien. Babebana, Jordan atombokela ye, Jordan abi Jordan atraitaka. Baveki biso baegyptien, motu kondolo ya JP bawela nini? Ok, mais na kati ya émission wana mpe oyo bato mpe bamonaki ke ndenge mpena bakendaka na bana Wenge et c'est comme si akomosengala mpe abi Werrason. Ata azongela mpe na Wera, aza hypocrite en fait. Azonga na Wera te mpo na bon cœur. Ok, alinga profiter. Azonga na Wera te mpo na bon cœur. Boluka bobeta baconcert, bobeta baconcert na bino bino moko, bosenga te mitu ya bato eya mpo bato na baya na bafanatike na bango. Oh, susi ane bongo, ok. Bobeta baconcert. Bazali baCindy Love, banani tu boya cette fois-ci boya. Azala bafani te, mwasi na ye wasi mpe nde bamambili ya bele lelo bacréa mpena batimbili ya bele baza. Kobukana te, bamambili ya bele toyemba banzembo na bango lelo na bafete. Ti lelo. Oyo ezalaka mpenza touti tozwi biloko na bafeti, tovandi, tolia, tosisi olia, bakoma obeta biso bamambili ya bele. Ok, mais ye mpe 20 ans de carrière pembeni ya Quadra Koraman, akozanga bafani te. Malika, ata 5000 moko boye mpenaki ya pire ti neti yo Malika lelo wana Batimalisu. Yango naoloba, babeta baconcert na bango bango moko na mitu ya bato te. Nous, on n'est pas là po toya kos'imposaka ke musicien oyo akende te, musicien oyo aparticipe te. Ata abengisi Wera, azalaka vrai te. C'est-à-dire vie wana même azalaka vrai te, même na ye moko. Nazoyebisa yo, azalaka vrai te même na ye moko. Aza vrai te, même na mi ye moko aza vrai te. Donc azo na kati na ye moko amikosa. Aza vrai te na ye moko. C'est très profond. Ozomona, ana moto otika kozala na ye vrai te. Ata abengi Wera renfort, ata abengi bana Quartier Latin oyo akabwana na bango bayokana, donc c'est-à-dire aotika kaka kozala vrai te. C'est un manipulateur. Ayo olakisa oke naza vrai na yo, yo oyokaka même na kati ya audio wana te. Est ce que moto oyo so olimbisa, ata ozoloba likambo boye na sakanda, est ce que okoki yo moni te Ferre afinganga? Nalimbisa ye. Ozongisi so eloko moko boye mpo oyoka sukanda, parce que moto orappeler eloko oyo osala ye ya mabe, pense pas peut arappeler yango ka mbala moko boye, c'est alingi ayoka kanda nango même mpo nayina moto azonga na kanda mo eloko moko asala ngai mabe, mpo kanda wana ocomprendre. Même atali tozala na kati ya kiennemi na bato, otali kaka bote naza mwa Nzambe, mais so na bino ezongaka na raisonner eloko wana asala na pardonne te, mieux vaut tozalaka na binemi. Ozo comprendre, vie wana azalaka vrai te même na ye moko. D'où ata asali effort bazonga na bato nyonso oyo alingi abengisa mokili mobima na kati ya concert, yaya na ye moko propre, ye moko nzoto na ye azalaka vrai te. Donc aza na moto otika ozala na ye vrai te. Les gens se demandent na to mokie, parce que so tozongi liwa ya Seguin, après liwa ya Seguin, vi asalaka interview moko na papa Sango oyo, il avait parlé aussi de bana Wenge. Batunaki pourquoi akendaki matanga ya Seguin te, alobi ya kufela papa, bana Wenge baya te. Donc ye ndenge aza wana na bana ya Wenge, soki bakufeli ya kokende te, soki ye akufeli baya te. Donc ezalaki mpenza na riba moko ekatanaki entre relation ya JB na Wera na Kofi Olomide. Mais dans peu de temps, tomoni Kofi a changé langage, akomi pacificateur ya olobaki ye na JB baa na problème te, malgré baakize eke alinga mwana JB, akolinga mwana JB te. Wera, souci na ye eza Wera aya na concert na ye. Bato baomituna nini esali ke na temps mokie kaka oyo vie a changé par rapport ya badécision oyo tokozwa, ekóma nango bakóma mpe bainvité na ye. Nauti oloba ngo déjà, Max, ozongisanga kaka na baréponse nauti opesa. Vie azalaka vrai te na ye moko. Donc oloba alelo. Intérêt na ye, lobi mpona intérêt na ye, c'est un manipulateur. Nauti oloba ngo sikoyo, c'est un manipulateur. Mpona likambo eza mpona intérêt na ye, akochanger langage na 12 heures, na 20 heures, na 15 heures, kaka mpona propre intérêt na ye, aza na raison to azwa eloko oyo aza nango mposa. Vraiment. Ocomprendre, ye akoloba te kaka na problème na JB te. Audio oyo touti oyoka ebimi na janvier te, audio ebimaki mois passé. Toyoki ndenge azoloba, ndenge azofinga, parce que azalaka déjà vrai te, azalaka na ye vrai te, c'est-à-dire il n'est pas vrai même na ye moko, azalaka vrai te. Alors tokoyaka te, tosupposaka ke te achange, aza motu akochanger mpe comportement et tout, ozomona. Donc c'est un peu ça, azalaka na ye vrai te. Par rapport ya baconcert ebetama na ING, balobi eza salle oyo ezalaki créé na 1995 et après wana ya deux Congolais déjà oyo babeti. Fally Ipupa abetaki kuna, oyo alakisaki nzela Ferre Gola aye. Batuni Kofi par rapport ya idée ya obeta ING, alobi idée wana eutaki epa Stromae. Alors Stromae abeti concert na nsima ya Fally na nsima ya Fally, après Ferre Gola. Congolais alobi pourquoi Kofi Olomide n'arrive pas ya kosupporter au moins ke alobaki azwaki idée epai ya Ferre, soki azapaki ata kombo ya Fally. Donc na Ferre mpe eza kaka ke relation moko ya bien te, po azalaki mpe na facilité alobaki l'idée c'était venu parce que Ferre Gola abete kuna, po apostaki même concert wana annonce. Max, neti na baquestion nyonso oyo olandisanga oyo, naozongaka na baréponse naopesa. Merci beaucoup, Malika. Azalaka na ye vrai, naoloba bien neti likambo neti oloba wana, nauti oloba ngo déjà. Azalaka même na ye moko aza vrai te. Bato nyonso baza tout autour na ye, eza y compris baFerre banani. Quant à Ferre, ayeba ke moto azalaka na nga mpona peut-être koluka kolakisa ex mwana na ye ke sans yo na bato mosusu. Tozala na bango bien. Ya makasi eza te oyo tokomona te. Aleka na émission. Batuna ye bato oyo ya koretenir na kati ya Quartier Latin, oyo batika baempreinte makasi. Atanga Ferre. Yebisanga, Ferre asala nini na kati ya Quartier Latin oyo Fally asala te? Une année Po preuve ane, tomona Fally abenga Fally bakombo nyonso ya mokili, apesa ye bakombo ya makasi oyo na kati ya Quartier Latin tika bapesa bato bakombo wana te. Ozo comprendre? Alors, baempreinte nini oyo Ferre atika na kati ya Quartier Latin eleka oyo Fally atika? Mpo mona ke vie azalaka na ye ka vrai te, même na ye moko. Merci beaucoup. Akoya kose vanter na ingari na ya Ferre te, mpo alandi bango nyonso na nsima. Ye aza légende, ye moto adécouvrir basala Arena. Ye nde efaka asala yango. Suivez le guide, abetibeti basala yango nyonso, aposke bango mpo baye kolanda. Mais teme ezoke kobeta yango, moto asuka. As'inspire nde na Stromae. Ozomona, il n'est pas vrai même en lui-même. Ye moko azalaka vrai te, même na ye moko. Wow. Mais tomoni na concert yango oyo mpe billetterie déjà efungwamaki, mais ene eloko moko oyo depuis tobanda kotala baconcert, todécouvrir yango kaka à partir ya lobi. Koffi Olomide atie système moko dans trois villes français wana, baokende kolivre bato babillet na ndako. Donc osali commande, baye balivre yo, opesi mbongo. Elobisi communauté yana, bato mosusu balobi: et si aujourd'hui concert ebetami te, comment est ce que bato bolivre ba en domicile bazala remboursé na babillet na bango? Système ya vente wana, Malika, eza makiona to eza kaka la manière oyo via Pardon, bande ya question. Via a changé système. Donc ndenge billetterie yango otekama en ligne, baponi quelques villes na France oyo bato baokende otikela bato babillet na ndako. So oza na besoin ya billet, baye nango na ndako, balivre yo, yo opesi mbongo. Système wana ya vente wana, bato mosusu baobenga yango makiona. Oyebi te? Yango toyebi, eh? Soki eza makiona, bango basala système ya vente na bango ya babillet oyo ekozala visible, oyo ekozala bango bamonake mpona bango eza makiona te. Toprouve mpena bato bamonake te tosala vente ya billet. Tobi bango bamekana kosala eloko oyo ebimi makiona na ngambo ya Fally, eloko ebimi invisible epa Fally, bango basalela biso ezala visible. Biso toza na posa kaka te lokola Fally akosa mingi. Biso toza na posa eloko bomoni ke Fally akosi bino, boye bosalela biso yango, tomona mpena ke te bino nde bosala yango mpena eza original. Mais système ya vente wana Koffi atie ya koteya koteka bavente ya bandako, kotikela bato na bandako, omoni yango ndeni? Eza problème na biso te. Mutu na mutu aza na initiative na ye. Mutu na mutu aza na babenga yango nini? Mutu na mutu aza na innovation na ye. Idéologie na ye mpe. Idéologie na ye en fait. Mutu na mutu ayaka na innovation na ye na kati ya likambo na ye. Bango mpe eloko bango mpe bazwi yoke kotikela bato babillet na kati ya bandako, eza problème te. Sikoyo lelo, soki par exemple concert eza annulé, bato bazala remboursé na bambongo na bango ndeni? Te, bango bazala makiona te. Bango il faut basala, bango il faut babetaka kaka. Bango bakoki koannulaka te. Bango biloko na bango faut ezalaka kaka, badate na bango faut barespecte. Il faut batondisaka sans rideau. Bango il faut batekaka babillet visible, tomona ke bango basali koleka oyo Fally asalaki. Merci. Yango wana biso tozela. Ok. Voilà, mesdames et messieurs, tokende na biso déjà na suka. Malika, Fally Ipupa aza na concert oyo, aza mpe parmi bainvité ya concert ya Braza, indépendance ya Congo Braza, aobeta samedi. Baartiste baza ebele. Namoni mpe délégation ya Fally déjà bauta Dubai, baokende Braza. Bawarrior mosusu mpe baokatisa déjà, bazo accompagner artiste. Événement wana, omona ngo ndenge nini? Bawarrior, message na yo mpona bawarrior mpe oyo bazodouter ya mosusu mpo baaccompagner artiste. Te, déjà badouter te. Masa nanga Thierry Titimpi déjà, je crois okati ya lelo aozala déjà wana. En tout cas, bawarrior baza na bango déjà toujours focus. Bazala déjà toujours focus. Déjà tomoni délégation mosusu elongo Dubai, bango ye moko mpe papu na biso aokita déjà Brazzaville. Donc bawarrior nyonso ya Brazzaville, ya Babrazzavillois, bawarrior Babrazzavillois, Trésor Villa, mon petit frère, je te salue, warrior pene etongo. Donc en tout cas bozalaka motivé ya bapapu na biso. Sorry, donc quand nde tolobaka, le warrior toujours à l'attaque. Bawarrior toyeba bango na misala ebi na koloba. Donc oyo banango ye mo papu, bawarrior pene ntongo bazwaka pene bepe, batie bamapeka, batelemi, donc batala na bango, batiango wana, ekendaka pene mabe makasi. En tout cas, le warrior toujours à l'attaque, toujours soutien, pas de distraction. Toyebi déjà ke na année moko togagnaka, na année moko tosala plus koleka oyo bato basali te. Alors donc eza mosala Nzambe atindi asala na mokili, mokolo tana ye ekoka. Po lelo mpe fala koloba na tiki musique, nani asatisfait ya biso? Baza te, selon Mankato fanatisme mokie. Oh, mais fallait otova na États-Unis, asali quelque temps, akenda opema na États-Unis. 3 mois azalaki mpena na. Nani abeti basali nyonso ofali abetaki? Batuku bango maoluka ye, bakobelela falaki wapi, amonana te wana. Ya kopema te, ya kobela te, tala niveau. Donc bokomi bino mo bwana baleader na bino, mais bokomi koya kobela, ya kobela te, ya kopema te, esali bosentir ke baorespire lisusu te, esengaka. Actualité eza te. Merci beaucoup. Esengelaki ka longue vie. Tosengelaki longue vie. Alikamania, tokomi na biso na suka, badernier mot mpona émission na bato batalaka biso. En tout cas, viens na biso Mayo Star, je te salue, na biso bambote vraiment, merci beaucoup. To partager l'émission, les Warriors, partager l'émission, to liker. Mikolo Malika Manya za awa. Vraiment. Donc bozala penza wana, boyebi de place Malika za, makambo ezalaka. Makambo ezalaka, voilà. Donc bozala pena awa. Bo partager émission, bo liker et ça biso vraiment plaisir ya trop. Merci beaucoup. Voilà. Merci na yo pe Max, merci à notre caméraman toujours ponctuel. Donc merci beaucoup na bino. Merci beaucoup, madame. Merci na bawarrior nyonso bozalaka wana, sans oublier baabonné na biso tout, bao bofingaka na bao bofingaka te, tozalaka na besoin na bino. Ntango botalaka biso, esalaka biso vraiment bien. Merci na Pire Vie, papa Nicodème, papa na Bratley na Malus V ya petit na ye, na pesho bambote. Ve na nga PDG Moshingombe Raman Kota depuis Rotterdam, bambote na yo. Ve na nga Pablo Kitambala Babi Maison, Canam Service, napesi yo bambote. Napesi bongo mama Césarine Tumba, la reine de Paris, bambote ya trop. Papa Philippe Timalembe, escalier ya Lola, napesi yo bambote. Sans oublier mpe na nga moko Mayo Star, donc bambote na yo. Sephora Nanga, mama na Zuzu, bambote. Sans oublier Tania Keilos, mama na Zizu depuis Belgique, bambote. Merci na bino tout baoyo bozalaki wana mpona kotala biso. Masana nga moko, donc bana ngambo ya nsima, Felien Ndoponi, napesi yo bambote. Olivier Bongo, bambote. Idée de génie Robert Ebinazai, bambote. Bato tu batalaka Max Ngunda, napesi bino bambote. Restez branché na Analyse sur Analyse, bozala décité à chaque fois émission ebanda okota. Bopartage, bolike, e osala biso bien, et surtout commenter. Donc Nzambe abatela bino. Bye bye, à bientôt. Bye.